bureau d'études ba démon na ba bureau ya ba démon ba di ba fait information ba bushi ba kozwa information mo ya luba za nda ko nda malu onso ajibenza mu moyo oyo basali na moi de 20h à 22h ko banda 20h tino 22h ba tuma ba messager batinda ka ba memisang bajiba lopinje bo ku filama référence ba yeba ko ya kopesa référence et mon batandanga awa baswani baba mérité de sam ba koki bazwa bokon ba za croix basali ekulut abambenza nongwewe oyo basali boy to banyenga makuta to botola bango mak je sens dans mon cœur na koyoka na motema nanga mon body sank diabon na koyoka esengo mingi et l'Éternel m'a consolé Yahweh abondisi ngai mais kasi quand worship presté ici tango worship baza koyemba wa j'ai vu une dame chanter namoni mwasi moko koyemba vomusone mulombela musambo wimba kabisa nalingaki nasenga ye lisusu loyemba wana yemba bingeze kisaka bete castro mambo wimba musambo mama moko koyemba loyemba wana monos ayemba te Chigash Lobaka merci beaucoup matondo mingi deuxième maman ya mibale jingoke bene benezer na kotuna bane benezer musambo ni bimwabe wao loyemba boyembi ao mélodie yao ni bawite mélodie wana bozi ngo tombala loboko tobelela kombo na yesu akopesa yo mpe esengo naza nango mpona mayangani oyo oyeba oyo abengi yo wana azali awa belela makasi yesu tombola moke yesu merci beaucoup atondo mingi et surtout que je commence à lire aujourd'hui nakobanda mpenza na ngonga lelo Dieu m'a fait grâce. nzambe asali ngolo Permettez-moi de répondre à quelques préoccupations. bondimela ngai napesa biyano na mwa mituna Je vous encourage. nakolendisa bino J'aime ça. nalingi boyi tango molakisa azolakisa mbimpungo préoccupation ya auditoire wende esengeli ayoka oyo bana kelasi baza nango bumvwani kimbumvu bayoki to bayoki te. Ok. Papa, tu as parlé de Semiramine. Papa olobaki pona Semiramine, reine du siècle. mokonzi ya ekekoi. Semiramine, reine du siècle. Semiramine mokonzi ya ekeke. Mais tu as parlé qu'aucun humain kasi olobi ete moto moko te n'a accédé à cette hiérarchie. akomate na bitapo oyo mitano. Chikash, loboko. oui, iyo je l'affirme encore devant vous. na lobi yango lisusu liboso na bino. Mungabidila. yebisela ngai. Bantu baso di mwana. bato nyonso oyo ozomona. Kabena no bantu to. bazaka ka bato te. Mwabena. loba na yebo. Uti mwaka mwana muntu bena muntu. okoko mono oyo boza na yewo na za moto. Kende mukele sirene. nzoka za mami wata. Ça existe. ezalaka. Ça se fait. ezalamaka. Semiramine était un ange de ténèbres azalaki ange ya molili qui était venu oyo ayaka pour détruire le monde. mpona kobebisa mokili. Je peux aligner Semiramine nakokotia Semiramine au même rang que Jézabel. molongo moko na Jézabel. Jézabel n'était pas une humaine. Jézabel azalaki moto mokili te. Était aussi un ange appelé pour détruire Israël. azalaki ange abiangami mpona kobebisa Israël. Chigash. loboko. Nuko. boye. Ne te fie pas aux apparences. komipesa na oyo ozomona te. Udu mwakele udu lao. moto oyo kokolula wana Mwakele sirène. akokozala mami wata. Semiramine était une sirène marraine Semiramine azalaka mami wata qu'on avait fait oyo basalaka pour introduire l'abomination dans le monde. mpona kotia libebi kati na mokili. Hadinjabu lukabetcha kwenza ufanyila. tango zabolo aluki eloko ya kozala koki te. Bantu bajiopose kujiyi. bato bazali kotelemela ye Ujini kapasite aza na makoki kakwangata nyuma ya kozwa molimo kumuvwajika mubiji kolatisa nzoto kukumbaza mission ye mpona kokokisa mosala na ye. Chikash loboko na shwe mobali atotangi mu hébreu na bayebeli. Yesu juwambani yesu azoloba kinavuli alingaki ni holocauste ata mbeka ni sacrifice ata mais tu m'as formé un corps. kasi osaleli nga nzoto Wena kwamba ni elingi kolo ubiji wa Yesu hao nzoto na
na Yesu kama we baruto ezalaki ya Yohana mujiju wa Yesu ukamweza no mujulu wa habona ni mutamu wa Maria avoir alata yang la même chose aussi lolenge mokope wa ba ange batonjabu lu utiliser habona ba ko détruire vie ya ba ange oyo zabolo asalela kapona kobebisa bamo ya bato chigash la baka là on était encore sur Funa, oui. Il y avait une famille que nous fréquentait. Je prépare taire le nom de cette famille-là. Il était bien placé. Il était un conseiller de commissaire d'État à ce moment-là. Ou bien de ministre. Nous sommes révoltés. Papa lobi mamu kokula lobi net ekokite na moni mwasi akobala oyo nde nazobala kokula buto lobi kupangila bakokite chikash lobaka chikash lobaka mukamu basambila lokola bakomaki kosambela mbamona ni fi wonsonga mabanga jinyanguka bamoni bamo ya mwana mobali ebandi kobeba kemeshanyisa bokamwa na ngaiza kemeshanyisa mbisi bokamwa na ngaiza viu banga de bishapa kosala bonio l'autre est maman Saïcha. Yakatokende mayangani. Siré ne toque le français. Mami mingi lopoto. Koloba pe na lolendo mingi. Je n'aime pas que tu puisses m'amener là où tu veux toi. Nalingite oko kakomemanga yesiko kende wana yo. J'ai pris déjà quelque part. Ngai na ko sambele sika mako. En tout cas, ça c'était me déranger. Ti kakotungisanga. Et l'homme était devenu comme ça là. Mwana mobali akoma kika bongo. Sans autorité. Azana bokonzite. Sans quoi? Azana elokote. Un jour, tu m'as dit que tu qu'est-ce qu'elle a dit? Mujinda natonga utuambila bwana pasteur Pierre ayebisi biso likambo wana na pasteur Pierre tumulo mbela nzana tobondeli pona ujuye kumbele kwe azongi ndako nayi bwila butu bucha tonga mukasha mwa tukalungu mwasi wana bimika kaboy kacha wa patuka akei libela yene mukasha mukato mukwe akanisi mwasi aza pembeni yao kacha wa utakenda 18h 20h kukata mwabo akepa na bang ufika mapo uvomo bisala mukasha wa akomye sika balela kama mwambile ni balobi na ye kato na bakomanya to yebi yete ini comment alobi boniko j'étais venu ici na yakiao je me suis marié à votre fille na balaki mwana na bino on n'a jamais eu une fille ici nanu tozwa mwana mwasi awa te wakapinga na konzi mwazadi wenze emwa kama iba uko sele kudi nyuma to azonga kana ndako na nzamba sali sanza mobimba molimo akateli yete bien aimé molinga il y a des sirènes qui marchent parmi nous ezana ba mami watabako tambola katina qui vivent avec nous baye ba akobika na qui sont près de nous baye baza pene pour nous détruire on a kobebisa biso et ça wana en 2014 j'étais à Cape Town. Na 2014 nazalaki na Cape Town. Ku Cape Town kutumalo ajenseka ku. Na Cape Town ezalaka na makambo esala makakuna. Atwenzeka mu Nice mu France. Oyo esala makana Nice na France. Soit mu Inde mu fleuve Gange. Ata na Inde na fleuve. Ambadi me dire ça. Gange. Soit en Chine, na Chine ku fleuve jaune. Na fleuve jaune. Soit à Ontario, ata na Ontario, mu Canada. Na Canada. Il y a des monstres qui apparaissent, qui prophétisent, qui donnent le message, qui s'accouplent, j'étais avec Chiamu, ni Kanko, na Kanko. Bima na mwaba kusi pointe tout mon amai. Totelemi wana tozotala mai. Bien aimé, molingami. Bantu bajiba machine ya so kututa kwenza accident. Mi tukelinge tutana. E uju frole mu kwabo. Oyo apusi pembeni ya mosusu. Uju upakule machine ya mu kwabo. Apaloli motuka moto mosusu.
hajidamu vuma shemu fatuka tango moto azaki na motuka bimi hajidamu vuma shinya tango mwasi azalaki na motuka bimi ujumbe wewe alobi yo ulega mashinya ozimbi motuka nanga ujumbe na chinyi kweze okomono nazo salela yo hajitatu tula assurance tango papa bimisi assurance pona kola kisa ye na assurance na assurance baba kulongola mashini bakobongiselo motuka ujumbe na mashini alobi motuka kama tuba longola kuja assurance to na assurance te wewa yo ujudi tapamputa okomizo kisi ujuela mwabeo okosopa ni mwaza na kuto ujumbe na chinyi kweze okomono ka kosalela yo haji bantu bwele muchilungu achi tango bato bakoti na cette femme là était catégorique mwasi wana zalaki kotelema makasi quand la police est intervenue tango ba pulusi baye baba non ce n'est pas sérieux balobi tete ye bongi boyete ujudi kwa echiki machine to balobi oyo za motuka te yeye ujudi wambani ye alobi church oyo ki machine to za motuka te wewe yo unyanga machine ni meme obebi za motuka nanga ujudi chini oyebi za nini njinkwambi ntendele juwele bilele na koloba na yo sambela ozo sala maseki madwa jenze matukwa makambo ozo sala mikolo kwena muamanyi oyebi yango te ujuwele ni mugubitawo oyo moni etaleki yo wa kwena mumanyi oyebi ete biakala chilumbu ekoma kalikam jusqu'à ce qu'il y ait quelqu'un utumanya malo abikode tino moto moko ayaki oyo ayebi makambo wana makasi mwimana kula tu atelemi mosika domena alobi mamu yetu mufila bayenda mama oyo akaba mobali na ye kiuji wendeleo nde akotambolela oyo les sirènes ne sont parmi nous bamami wata bazaka tina biso quand il est témoin mwambani yango le témoin alobi hajimuka jinijifu tango mwasi aza na zemi mondu isatu sanza misatu anaba jigile jifu aji aya babulisa zemi oyebi mpona nini les monstres peuvent avoir besoin de l'argent bilima ekokozala na posa ya mbango kaba yibakusile jifu aji to soki babulisi zemi wana baba kwele sirene mundu bakokotiso mami wata na libomu kanyimuna bwa mulele bumwana to aye obota ye lokola mwana te muluke bamakuta aye koluka mbango ujuka mulela numonga liyembe okendo botela ye kana ngaliyembe césarienne na césarienne utula 3000 oponzoli 3000 ufatuka obimi ufutama kwabo ofuti mosusu banga kusama abandi kobela hajanu makutabwena bakosena kumbana ma kaka mbongo bakatelaki ye ekoka ekoki na shaye mwanga tamana na subule da bunzu bwanza ujufa automatiquement akokufa na poisa le témoin lobi na yo we musumba lufa we musumba machine we musumba chitu chinena lwana chiba chijiji yaka nango babu oyebi pona ni lufango ya kusumbala lopango yo keko som uvo mu lusumbawo oyo asomba kaya lusumba ni makuta kumashaba makuta kulinzana mbaka yango na mbongo ya makila ya batoto na mbongo ko uta na nzala bato bajini dimanyepe bato bazana boye bashiko korisha malo jakelezi bangi ko bongisa adumeto tondima muntu musumba machine moto asombi motuka mwanenda mwana na ye wafite machine ya muchanga apesi motuka wana na kindo hajuma nishana makuta na makutabunyu to tango amoni na koko ponzola mbango utoteka muvanta tekia wajuna kusumba chintu yo yeko sombe chwana kufela muchanga niweze chinyi okumbusha machine ya muchanga kuno kubyanza bye ekoma na maboko na yo nujini jimanyepe bozana boyebi kole hajua mana kalomba nzambi afa tango baloba kendo bonde hajua mana kalomba nzambi afa soki balobi bakendo bonde kuno kulomba makuta pona kosenga mbango makuta kupesha nzambi wewe yo zana mbango akopesa nzambe yo hano imulufanga bakulomba nzambi afa tango balobi babonde lawa fidèle c'est quoi fano imulufango tango akoyana lopango bakulomba nzambi afa pona kobonde afila makuta pona pesa konkani azotuna yo kuju musumba lufango afa esiko sombi lopango uvo mulusumba oyo asomba kya uvo mumbanyanya oyebaki ye ujufa na bwa chini azoteka ngo pona uju mumanyanya oyebi bikwabo mosusu mbishika bitali bya bantu mundu bakunda bibembe ya bato na kati bikwabo byele mashaba mosusu baso makila ya mashamba kazaji bwele muchisana ata magaze okoti na zana ujumu watuka momo oyo abimi kundi ujumu watuka bwa chinya oyebi abimi pona nini uvumu mukumpala oyo azalaki di ceremony kai milulu ivu mwanzo magaze bwa chinyi batuka bena mwakada bumvoma ya nzambi ba hitaba musalanga ye ujumu bwa pasteur wamba wana oyoki makambo yo pasteur azoloba wana mwambele bikolasi loba na ye makasi ujumu bwa pasteur wamba wana oyoki makambo yo pasteur alobi wana ku gange mu Inde na gange na Inde
du anniversaire wabu mokolo ya anniversaire na bango ni baluma na mibali ni bakaji na basi ni bana baba ya kufleva bako kende na fleuve eza cérémonie basali milulu baba dina mai butaka bajina ya kozinda na mai motakala c'est basi tout c'est toute une cérémonie iwana ezali cérémonie surtout matukwa mingi mikolo nda mushine kende na Chine fleuve orange na fleuve orange no basaka na bijubenza ko okokuta oyo bazo sala kuna kemeshanyiza bo kama nangayiza kemeshanyiza bo kama nangayiza pourquoi pona nini cette dame boit du sang mwasi wana azomela makila selon Apocalypse kolandisa emonise je dis hier que lobi na lobaka ete Zambi akambila Moïse ni nzamba lobaka na Mose ete l'âme de la personne molema ya moto l'âme de l'animal molema ya nyama est dans son sang. eza na makila na ye On a besoin de ton sang. baza posa na makila na yo On a besoin de ton âme baza posa na molema na yo pour t'assujettir. pona kokonza yo. Elle boit le sang azomela makila à bas témoin de Christ. ya batatoli na Kristo. Chikash. Loboko Que faire pour être pointé par le Seigneur? nazala nini ponkolo ala kisanga mosa Même il kulumu jisambilani. kaka soki na telemi likolo na liangani Oh. Écoute ce que je t'ai dit. yo kawo nazo yebisa yo Mukashi mukwa mukashi muhabantu. mwasi moko azalaki kati na bato Ni gisama jamashi. na boko na makila Kuja mbele yemunda mu. amilobaki kati na ye Même ana mumule. soki nasimbi ye kaka Wala bujibungese. likambo ezosalamelanga Ha mulengi. ntango asimbaki ye Yesu kimwele juu yani. yesu abelelaki te Nganta munaji. boyanola Yesu kimwele juu yani. yesu abelelaki te Kujimukwa muntu akamba ni wakaje kuti Yesu butuku butuku. eza na moto moko balobi akendeki epai na yesu butubutu tata ye Ujimukalenga. oza mokonzi Ujimetre. oza motei Ujimulo kujibutuku. na ye epai na yo na Wala butu mumunyamba. po ete na moi bayebinga Wewe nyewe mwitebuje Yesu. yo oyo ondimeli yesu Uchina ni bene buloshi. ozobanga bandoki Mujisambele jetwemo. na losambo na biso Mujana bene manga. eza na bato akisi Ni bene buloshi. eza na bandoki Meme mwema dokulubu wa soki kushida. natelemi na Balalo pesa kundo. bakoya koloka Nyuma wanza bidi mwabeu. molimo na nzambo ya Ayi za mwakukula mato. akoko batelo te Pasteur, tu as parlé de quelque chose hier. paster olobaki likambo moko lobi eleki We munyinga la jamu chuma wa muntu wa nzambi. soki opesi koyimayima na motema ya moto na nzambe Nzambi ju kwenze le bibi. nzambe akosalela mabe Je réitère cela. nazongeli yango Attention. keba Chena ngamba mwambito. nalobi kaka mokambi Mwana wa nzambi yonsu. mwana na nzambe Uju china oyo nzambi. azobanga We nzambe. mwata luchitu chena. soki ozwi eloko na ye Mumweza le bwani bupi. Osalele Yeye ba- ali munyinga la. ye ayimi Nzambi mwana lushinja. Nzambe amoni wa- Wewa. Yo. Ni mijimu yepa. na misala Ni we mwini. na yo Bibi nyangu. ezobeba Amen. Et surtout. mingi We ujini kama kama. yo oyo oza na ngo Jakula ya bantu bintu. Jakolaka bato Jakula ya bilo. nzambi bintu. Jakolaka nzambi. Kula ya bandi bintu. Jakolaka bato. Kuyukumba jato. Okokisa. Bien aimé. Molinga. Jikwambile se. Ezolo. Nushale byanze bito. okotikala maboko pam Wow. Kibena bulozito. bandoki te Là, c'est la vie qui te répond. wana bibilia ya no Quand tu auras fait un vœu devant l'Éternel, ntango yo okolaka okosala ndai liboso na ya ne tarde pas à l'accomplir. kowumela te kokokisa Sinon, qu'elle est en train de descendre pamba te yawa kokita pour détruire mpona kobebisa toutes les œuvres de tes mains. misala nyonso ya maboko na yo Bantumbu le mubitande. bato batondi na bandako Elambila. bazobelela Yesu Yesu. kati kaba yuba kumbasha bunganji malaba ni kasi bazokokisa ndenge nalobaki il lobi y a te trois points à retenir eza makambo misato kosimba pour qu'il y ait changement. po ete mbongwana ezala Allez-y revoir cela. kende kozongela Il y a yango trois points que j'ai donnés hier. makambo misato napesaki lobi C'est ça la clé yango nde fongola pour qu'il y ait changement. po ete mbongwana ezala Sinon, pamba te te vous avez bien ozosala ya pamba Chigas, loboko pasteur, j'ai aimé paster nalingaki que vous puissiez approfondir sur la porte du temps. okoka kokota na mozindo na ekuke ya ntango Je vous promets, nalaki bino ce tour de Jéricho, na 7 tour de Jéricho ninga kule bikola sur les portes du temps. nakoloba mingi mpona bikuke ya ntango Le 21 mars, le 21 mars le 21 juin, le 21 juin le 21 septembre le 21 septembre et le 21 décembre. na le 21 décembre Sont des dates
que même les astrologues, même les mythologues, ceux qui ont fait la mythologie, ils ont la capacité d'importance. Oui, les mois sont soumis à la loi de l'année. Mais chaque nuit, il y a à chaque 2 heures une porte du temps. Milombo du moins kuita bouche mo kusambile de 18h à 20h. Mabondeli mondimi akoko sala ko banda 8h tino 20h. Mishilanga na ekezeni ni gini chabo kwenza de 20h à 22h tino 22h. Mishilanga na kabiji ekezeni pe ko mo kwenza de 22h à 0h tino 0h. De 0h à 2h. Kobanda de 0h tino 2h. Et de 2h à 4h. De 2h tino 4h. Et de 4h à 6h. 4h tino 6h. Chikosh, la baka. Chikosh, la baka. Je vais passer là. Na kole kawan. De 18h à 20h. Kobanda 18h tino 20h. Mumbanza yenu. Na mabota na bino. Mubalabala yenu. Na babalabala na bino. Ce sont les démons des informations qui circulent. Ezali ba démon oyo pesa ka information etambolaka. Babwela kueba. Bakote pa na amba tandanga na le. Oyo baswani le. Babwele ko. Bakoti ao. Abaka bene bimpato. Abazo yo kanate. Ba fila rapport. Bakopesa rapport. De 18h à 20h. Kobanda 18h tino 20h. Mon bureau de ba démon. Na mon bureau de ba démon. Na ba bureau ya ba démon. Ba pas de information ba bushi. Ba kozwa information mo. Ya lubanza. Yanda konanda. Maluo so. Ajibenza mo mo. Oyo basali na moi. De 20h à 22h. Kobanda 20h tino 22h. Ba tumaba messager. Batinda ka ba memisang. Bajiba lopinde bo ku filama référence. Baye bakoya kopesa référence. Et mon batandanga. Awa baswani. Baba mérité de sam. Bakoki bazwa bokon. Baza croix. Basali ekulut. Abambeza nongwewe. Oyo basali boy. Tubanyenga makuta. Toboto la bangoma. Baba fila mon baba ense symbole Hans Buyonsu. Il chakala visiter de 20h à 22h. Bakoche bilembo na banda konyonso esengeli ba visiter ko banda 18h tino 20h. De 20h à 22h. Ko banda 20h tino 22h. Et de 22h à 0h. Ko banda 22h tino 0h. Là maintenant, wana sikoy. Ba responsable. Ba responsable. Ba poser ma acte. Po ba banda ko sala makam. Ba dinibujitu. Ba bazana mikumba. Ba kwela masama. Pona kocha makona. Kunyenga makuta. Ko boto la mbanga. Kwele bilumbu. Kocha makamba. Ba bwele mu course. Bazo kota na kopota mbanga. Ba se mettre rautu. Ba ko bangi sawana. Ba lukil. Bazong. De 0h à 2h. Ko banda 0h tino 2h. Voilà l'ère des combattants. Tala ngonga ya babundi. Parce que de 0h à 2h. Poete ko banda 0h tino 2h. Qui va dire du tuku? Nde oyo makolo. Jésus remise. Esali remise. Ni tuku du quoi? Na mokolo mosu. David wamba mu psalm 19. Denge David alobi na banzembo zomi na libwa. Du tuku. Mokolo yo. Jijambile jini. Eko ye bisoi. We ulo alo. Yo motozo. Monto. Kamo mulo. Nasina lo. Kamo muchimba kashi. Ukaji nungu. Ukaji nungu. Kumushi tranquille to. Kotika ye kimyate. Si les jours se parlent, soki mikolo ezo solol pour t'assujettir, pour être konzayo kajuwewe bokutendela nzambi kasi yo po bonde jumanyanja chi boyebi oya ni de 2h ko banda 2h mujuma ojushika mosala wanesi de 2h à 4h ko banda 2h tino 4h là c'est l'esprit de mort qui marche wana molimo aliwande zo tambola bakushipa bashipa yakobo mababomi bakwe kwa totage bajiba kwata yakokanga notage bachimba kacha batujisha bantu mafo sopisi batoze banupesha mali mabya kubika na umujinda bapesi bino makambo mabebola mukanango na tonga et de 4h à 6h peko banda 4h tino 6h tungambira totoka kumbala mwabe mujinda ni na yebisaka bayeba pimaka wa liboso ete batu banyema masanctioni bayeba kimaka mayanga kwa mwenchu wasambaka na nachito oyebi eloko kokutana na ngote nunganda munayi boya nolanga hakaji nkuba wadukile tango kake ekomi kozong muntu jusambaka nende moto yakokutana naye ujuwanza bishafa akosala nini eno maverti moto bakebisi chigash loboko ça c'est la porte de temps wana nde na bikuke ya tango et comment prier pe ndenge nini kobonde wangu lelo oyoki nga lelo on voit à chaque heure oyokata à chaque heure oyoka na ngonga nyonso
osambela kandengeli mu 20h na 20h mu 22h wewe na amonotoni ujuwe na mumilomo na kumwa wana yo makambo ndenge maoko zanango na mabonde libongo ya nini udobike ne jinta oyekola mokatonga papa nji mutendelele be papa na sambeli mingi na changement mbongo na ezate na shoko mongana ate pa ya mongana hajuvesha muntu bwa soki apesi moto kisama je persister bokono ezo humen que nous changer akobongola kisite nganda monaishi boya no la que nous changer akobongola kisite lelo watu minu fashi lelo fukami waji tuminu to afweke oleli miyo yetan maana bakabichi lobi pelo ko minu fashi fukami ujile kabiji to tuminu to ndebishama miyo yesali bobi etan wewe yo mwana Yesu akufweka shila tuminu omoni Yesu yakotangisela miyo yo kama shaiza boka mwananga yinza. Papa, vous avez parlé de Gianni Versace. Papa olobaki po na Gianni Versace. Papa tola talisusu grifte. Je n'interdis personne. Na pekisi motote. Du moins un exemple waji na jamuntu. Na zuinda kisa ya kombo ya moto. Uju kwene mumanyeto. Oyo yebite. Kadi uju tumbisha. Kasi oyo zokumis. Bon, kukwambile nukuse. Derrière tout nom, sima ya kombo nyos. Il y a un esprit. Ezana molimu. Wewe heba. Yope. Hawa sijaba jibanda. Okay ya yoema. Itaba esprit wa Yesu. Ni molimu. Ayafanya mapajina jeba. Akende sima kombo na yo. Niba kumanya. Bako yeba pe yo. Kutumbisha yeba. Bako kumisa yo. Chikash. Labaka. Hier, nous avons vu les changements. Et ce soir, ces changements consistent en quoi? C'est ça la matière que nous allons développer ensemble. Entrer pour avoir les changements. Et le changement consiste par la vie. Jean 10, 28. Yes. Commence vite, vite, s'il vous plaît. Évangile selon Jean, chapitre 10. Je leur donne quoi? La vie éternelle. Et elles ne périront jamais. Et personne ne les ravira de ma main. Amen. Njimbala mukanda wa lumu bibulu fonde kudiona nshapeta waji kumi mvense makumi mwanda mkulu njimbala nanku mujina ja Yesu njinye fesha moyo wakashiji kaya kufa nashi kagwa na muntu mwakwiyenga muchanza chanyi amen. Yesu Yesu si cette mosaïque na mosaïque yo nous avons dit que vous voyez à l'extérieur c'est sombre tolobi bomoni libande za molili mais de là kasikuna il y a de la splendeur. ezana kongala Nous avons dit hier que lobi tolobaki quand vous connaîtrez la vérité tango bokoyeba bosolo par la vérité na bosolo vous serez affranchis. C'est-à-dire tu vas arriver à ce niveau-là. C'est la vérité qui va t'amener. Bosolo nde komema yo. Et de là, commence notre étape. Parce que nous avons dit hier que Jésus est le chemin, la vérité et la vie. Là, le chemin commence. Nzela yekozala chibebe nishikana ko nzela yekozala na shamu chijingi jingi atazoba cho chibwele muchibeba kacha kuchimba kanato muchibeba na nzela wa na shanyama mo atanyameza kaya kuja bantu to ekolia bato muchibeba na nzela wa mwana wa ntambwa mwana nkosi na somba hamwa ni mwana wa mukoko kacha kozela ngana bibito c'est quand tu es là et quand tu vas franchir tango kokatisa chikas lobaka. Cette ville appartient à qui? Allons-y vite ce soir. Marc 1, 15. Allez-y vite. Marc chapitre 1, le verset 15. Il disait, le temps est accompli. Quoi? Le temps est accompli. Yes. Et le royaume de Dieu est proche. Répentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Jiba jimana ko kumbana bukalenga bwa mfiti mukulu bukaji habwihi okay jilenga shayi nuitabusha mukensha mulenga amen.
Yesu Yesu ugine mashika ozana malili Yesu Yesu chikashis lobaka chikashis lobaka chikashis lobaka badi bamba no kuse bazolo baboyete badi balaji babeleli chikondu eleko chikumba ekoki bukanega bwa zambi bokonzi ya nzambe bukaji habwi ekomi pene kamuno no kuse kasi naloba na il y a une différence ezali na bokeseni entre le royaume de Dieu kati na bokonzi ya et le nzambe royaume des cieux. na bokonzi ya lola Le royaume de Dieu bokonzi ya nzambe kimoyi wa chendele nde bomo ya seko batemo badi bamba no kuse batatoli bazolo moyi wa chendele la chi bomo ya seko eza moyi wa chendele bomo ya seko kujingulula nzambe eza kososola nzambe virgule okati ni Yesu Kristo mwana na Yesu Kristo mwana na ye kabiji lisusu isanka eza ezeme ya chendele ya seko moyi wa chendelela Momo ya seko. kipa wa foto eza tango moyi wa chendelela Momo ya seko. chitu chijizambi kubesha eza eloko nzambe chijimuntu azopesa. kali mwa kumyanga to oyo moto akoko bebisa te na shaba tosha mujulu ata batumbi ma chisasa kabiji eboti na shaba kunyanga chi Ata babotoli. chivingana Ezongi. balu kubyaza byeba Ena maboko. cha chendele eza ya seko kamuno bino Na kuse tina loba na kuni tina. difference Eza na bokese. entre chintu Kati na eloko. chijimuntu lombanzana moto moto asengi ni nzambe chintu Na eloko. chijizambi feshe mungu oyo nzambe apesi moto Aizambi. Mon micro, s'il vous plaît. Qu'est-ce qui ne va pas? Aizambi. bokamwa na ngai nzambe Kemesha Aizambi. bokamwa na ngai nzambe Chintu chijizambi feshe mungu. eloko nzambe apesi moto Uju kuluka. azokweyina Ukuluka nacho. akoyina Kaji ushuka. Atele. Uju ushuka nacho. Atelemina. Kaji chintu. kasi eloko Chijimuntu lombanzana. oyo moto asengi Ibi nzambe kebano kuse. ekoluka Muntu ashana fidèle. moto atikala sembe Kume yavu mwambi lazana. maloba ayebisaki Kaji nzambe mushana fidèle to. atikali sembe Zambi nyumu nyenga chi. nzambe akobotola ye eloko wana Chikash. lobaka Chikashis. lobaka Chikashis. lobaka Munyu mushila. ningisela ngai Wewa. yo Uva mulomba nyumba kufesha. osengaki to bapesi yo Mwambi lebikolesi. loba ne makasi Wewa. yo Uva mulomba nyi. osengaki Bakupesha. to bapesi yo Zambi wanyi. Zambe na nga. Mpesha makuta. Pesanga mbavu. We mumpesha. Kopesha. Ni kwanza lao mujimu. Kosalelo mosala. Haju kubashana makuta. soki apesi yo mbavu Kuiweza mujimu wa uto. Mosala wana. Automatiquement. poisa Uju kunyenga. azobotola yo yango Wabwenawo. moto andenge wana Mujimu wa kujila mwajimu wa bewu. akokolela Wenza shene 40 jours. akili mikolo tukumini Elokote. chintu kachene chenzeka tu Tujuma matuku. tozana mikolo Atunuambile bulelele. ya toyebisa bino boso Walwafu mulomba nzana. pote tango osengaki Uva mulomba kayeba. osengaki yo Hawa benyi kwenza. tango boyi Uva kosala luka bijinka yeba. Oza yo ma- Mujudu kuchelekeleza hambidi oye bishi. kobwakela lingomba na nzoto mpo na nini Zambi ngenzela. nzambe esalela nga Wameme ngenza nungu. mpo nga nasala boyi Chikash. lobaka Hani ngakula jede menji. ntango nazoloba wa yokanisa Meya mwambila nzana. maloba oyebisaki nzambe Nimbwa juba kaje. ata mpo na libala na yo Nimbwa bana be. ata mpo na bana na Nimbwa yo mjimu wa jansi. ata mpo na misala Nimbwa makuta. Ata pona ma- Nimbwa jisambila. Ata pona losi. Niyo sumbila Zambia. maloba nyonso Ukamwa kumbashani. osi okokisa yango Habikana kwena mukumbasha meye bato. soki okokisi Kwa maloba na jizambi yo mutoyi to. kosalela nzambe makelele te Kanyi mule temwe. yango na le témoin Bandi oji bende banyana. bakambi baza kokondo Bwachi. mpo na nini Bantu bakaba na mule temwe. bato bakomi koya na le témoin Bakaba shikila. kaka baye basuka Bafangila. bazangeli Kaba chinzu buto. baza na ndako Bala te kusomba kunzu baye buyanzambi. kovanda na ndako ya Tete nzambe bini nguse bala kufuna bya jigumi. kokanisi baye kopesa moko na Bala zo bwa kutulomba. baye kosenga Nya waji kupasa ba 80% bato bani kunzu bwanza. yo wana mabota 80 ekomi kovanda na ndako na Wewe nzambe pasteur nushajile mwabakaji. yo pasteur okotikala wapi Mwina kwa papa wani ndombela yezambi. o papa nanga bobondela mpo nanga Vini kalufa ngani. naza na lopango nanga Tajikuki nkola. eza na kinkole Mpanda kalufa ngwako. nateka lopango Ndimo kubanga mushinga. akoko banda mambao Ndimo kufana mushinga kai. okoko teka ta loboni Oku 200,000. o na 200 000 Moyo munda mumpanje kani. motema epasuki nga Ujufana lufa. akoteka lopango lopango missionnaire azwi Commission yenda. commission na ye Pingi utubali bako bantu mwabawo. siko tozalaki na bato mosusu wana Ewa bakulu. oyo azwi Chichana choche. oyo etikali yango Utangila hwani. otali boye 2000 francs. 2000 francs Atumbulo chanda teta. bato batondi ndako ya nzambe Kikuda yima bonze. ale mabonza kolia Mabonza matakete. mabonza eza pete Sumana bantu bulu chanda nunguto. okomona ndako ya nzambe etondi boye Bela vani. batie mabonza Sanga balen. o tala likambo Renaissance papa. Alu 50 webo amukunza awo. kaka 50 oyo ya motane wana Baba bande bikola. soki emati makasi Pesa. 200 Bobo ni papa mbiu bitunga di mbiula. balobi papa kitunga wana etondaki Le fibo papa.
Même que les gens ngana lobi nzambe nanga nous les témoins na les témoins Zamba lobite chile makinchalito mabeza yanga te chile machaba témoin de Christ mabeza ya batatu hajibalwa tango bazo ya bagini mujiba mwena mali bazana ndenge bazo hajibalwa tango bazo bagini mushidu juba akuli bazana mundenge hajibalwa tango bazo bagini mushidu bajifila bazana ndenge bazo mipesa katipangi ba mwendekela tango nazo mimo mwene ni wa malu wao mona komona makambo wana kujifila ako ni kwenza bijibi charge mema panyi njishana mukwata natika liko kanga alukuchubungi jichani kaka na boyo kanina ngai nyanganda munayi sikobo ya nolanga ejijikola na mongongo makasi chile machangani mabeza ya nani batatu no gwachi njishima papa botikali kimepo na nini na kosi numoni mibiju mumishuma yenu bomoni mabeza na mitema na bidinu fesha bundu cha eko pesa bino soni eloko liboso ejunu fesha butumbi eko pesa bino butumbi abo amafi kasi lokuma lokuta kwani ujuhuwa ozotikala kimi binji njimushima ona lobi oyo na kosi njimushima na kosi washini jubere nubongo pona nini boza bato bilongi miba kwani munzu bwanzambi tino na ndako na nzambi kwa kula bulalela pona koloba boso nzambi akufuile lusi nzamba limbisa kuli matuku tozana mikolo akinzambi mulwa oyo nzamba wakufila bana bende lusa bana baga lodulu fyalu ndi kukonka azotuna ujwense charisme oko sala charisme kemesha nzambi boka mwana ngai nzambi bukananga bwanzambi bokonzi ya nzambi kushingulula nzambi ezako yeba nzambi ni mwanenda Yesu na mwana na Yesu Kristo. C'est ça la vie. Yango nde pa mai. Fi weba pa mai nayo. Ujimu kumenya kwa Yesu Kristo. Ezali kati na koyeba Yesu Kristo. Kajibamba ni nde bazoloba. Qui est donc nani oyo? Celui oyo qui triomphe oya kolombe du monde. mokili. Sinon kaka c'est lui qui croit que Jésus-Christ